Na pesi bino mbote ba ebanso buzusu liba kwa kolanda Manaka ya Canal Congo Television Nanzela ya journal télévisé le collé ya Congo poko elamo na mabota na bino Kikato fuko la sangla biso na poko lelo tope mukolo ya samedi ya lelo na mdenge ekolo Congo démocratique ezali kutambula pamba te uta ekolo Congo démocratique eleka na mapona mia décembre 2023 Mutu ako kamba mula matari asia mwona na kasi kino mkolo mwalelo Iza kukamu saba imboka mula matari izali kumwona na te Na boe bapanzi sanga lukola kongo to simba kili baku yango Pona kumeka kumanyola lulenge mula matari izali kuhumela Tole tabula ibo sango Kino mkolo mwalelo mula matari asika Uye kukamba mana mama Judith Tuluka Suminwa Izali kaka ya kozelama Zoka ndena ngambo ya ba imboka pasi izali kaka kumata wapi Baimbo kabasali konyoko manama ye matali transport. Kolia, kolata, kolala. Dolar ezali komata mkolo na mkolo. Na mwenyele kolo kongo demokratiki kino lelo bitumba ezali kukoba kaka makasi. Pasi na pasi. Baimbo kabasali koye bate bako suka boni boni bako sala nini. Na boye biso mkolo mwalelo to mituni. Soki maye manso mazali koleka. Na kolo kongo demokratiki baye politiki baye biyango tote. Nini ezali kosala kino lelo ete mukolo mwalelo mbula matari yeko kwa kubimate. Kotala lolenge ba hii politiki bazali kosala lokola ete makambo mingi mikolo miye. Na ekolo ya Felix Antoine Tiseke di Chilombo ezali peza kotambo la malamu. Epa yosusu kuna nangambo ya Assemblée Nationale. Mukolo ya maponami ya biro definitive kuyebanite. Mukolo kosale mande mukolo oyo mwana mboka Christophe Mboso akolamoka. Andimi ete mukolo mwalelo mapona miyango esale mape esale mi. Omoni tina toloba katango yonso ete nyama oye polisaka lidesu. Esala kaka nakata lidesu. Na masoma ye esenge nabino bayi politika yukolo kongo demokratiko telema. Peko yoke la bayi mboka mawa. Pamba te pasi oyo bayi mboka basaliko bika nango mikolo miye. Ezaliko pesa pesa malamu te. Esika bayi mboka basaliko zilambula matali ya sika. Nso kande bayi politika mbasusu mkuno mukolo mwalelo. Bazomi na bituka pona kowela esika ya kwa ba senateur kokoma ba député provincial tope ba député national mawape pasi ekolo Congo démocratique ekolo tonda bomengo penkita na esika bino ba politique kowela biboka na bino esengeli na ino malamu kokanisa ba imbo katobe mabumu ya baye oyo bapona kabino na tina ete boko kokoma tope député provincial député national tope ministre ba imbo ya solo bazali konyokoma Kino mokolo mwalelo edeme, basusu bafuta mina ino te. Pasi likolo ya pasi, ambuteaje pasi, maki pasi, lotiliki pasi, koli ya pasi, tokusuka boni boni. Ekolo grand demokratik to mungko zela loko la bapa ya moko bako ya po na kubiki sabiso. Kasi mboke tonda bomengo na makambo nyonso te. Bayi politike, basala ka politike po na libumu na yo moko na libota na yo te. Kasi basala ka politike po na kosunga mboka tope kosali sa ekolo. Ekolo Congo démocratique nyoka mimingi na bazi ete mbela ya biso bapanzi sanga lokolo ya Congo ba politique boyoki yango bokotela mape bokosala makasi ete mbula matari ya sika iko kobima na tina ete maso mako kozonga na molongo lokolo ya Congo ndakisa ya mbongwana toti kabongo mai matai mbula matari oyo bana mboka ekolo Congo démocratique bazali kozela lokola ba Kristo ndenge bazela kaboye ya mwana nzambe Yesu Kristo Toke na Assemblée Nationale, pona kwepsa na binwe ete, na zela mukambi Assemblée Nationale, Ntoma Christophe Mboso, ye asela ki kwepsa ete, mapona miya biro definitif oye nge sale mamukola misala misa tule wime, eko sale malisute pamba te, bantoma mingi bakitaki na bituka, pona kwewela bibonga kuzala, babong simbe kutope senater. Tola na bole ba sango, na elobelia Leticia Basingo. Ndako ya makita ya bantoma ba ekolo Congo demokratiki bango batalisi ondela ya sango ya lokasa ete maponomi maye malinga kiko salima ya biro definitive ongambo ya ndako ya makita ya bango yango eko salima lisusute tina ya bopusi maponomi miango ezali ete baike ya bantoma ba ekolo bango bazwa misika obituka epai wapi bakenda kiko ingela o maponomi maye masalima ki
mokolo malobulo leki mapenami ya basena tele pena bayangeli bituka talakatina atako mokolo ya kotika bakombo mpo ya maponomi yango bapusi yango na kozela kana ino boizongi ya bantoma oenguma mokonzi Kinshasa na boye maponomi yango malingaki kosalema omokolo mwa mwambe ya sanza ezaliko ya mpebo pesi bankombo po ya koleka omaponomi yango yango elengela maki mpona mokolo mwa lelo engebene ondako ya makita ya bantoma baikolo kino sika moto ayebani lokola oyo akoleka omaponomi yango ezali na ino kaka mwana mboka Vital Kamerhe Pambate ye aponomoki onte ya libota politiki ya ye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana toti kabongo assemblée nationale toya bongo na assemblée provinciale ya Kinshasa pona koyipsa na bino ete moto oyo akokitela mwana mboka Jantiningo Bilambaka na nguba mokonzi Kinshasa asilaki komona na pamba te bantoma bana Kinshasa uta mukola mosala moko moleki basilaki kopona mutu oyo akokitela mwana mboka Jantiningo Bilambaka kombo na enani tole na bolai wasango sima ya bantoma ya bana nguba mokonzi Kinshasa bayi basangana kana Assemblée provinciale ya Kinshasa, koleka na maponami ya babongisi mibe kotope ba senateur, pe mokambi nguma mokonzi Kinshasa mokolo mwalelo, bosi mete mwana mboka Daniel Bumba Lubaki, nde aponami lokola mokambi ya sika wako kitela mwana mboka Jantiningo Bilambaka, na nguma mokonzi Kinshasa na mibumitano miye muzaliko ya zoka nde nangamba babongisi mibe kotope ba senateur, Naboye bantoma ya bana nguma mokonzi Kinshasa basilaki kobimisa mwana mboka Jantiningo Bilambaka Jekoko Mulumba Augustin Kabuya Arlette Tito pe Jacques Lungwana pona yango Daniel Bumba Lubaki baponaki ye na 37 voix sur 47 votants oyo bazwamaki na kati ya salle naboye biso bapanzi sango ya lokole ya Congo totombeli na yo mwana mboka Daniel Bumba Lubaki Musala mulamu nakati nguma mokonzi Kinshasa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana totika la bobele kuna na assemblée provinciale ya Kinshasa APK pona kolanda boko bantu mandenge babetaki lokole sima ya kopona mwana mboka Daniel Bumba Lubaki lokola mukambi ya sika ya nguma mokonzi Kinshasa tolanda bolai wasango si dans le bouton n'est pas ba député nyo surtout ba collègue nangai ba sali musala avec rationalité ba bandimi ba pesa bande to pesa ensemble là ba ngoto voter bande bo oyo Bumba na Yeli alors coup de chapeau na bango c'est vrai que ba longi avec 37 voix et ça fait à makambo c'est un débit à makambo oyo na kikongo ba ba misal me bande donc c'est le temps du travail ceux qui topé si ba ngo confiance les autres qui peut lobby ko retirer ba ngo confiance wana parce que to voter bango tu poni bango po basala musala ba séduire biso na ba programme na bango et tout ça qui biso sali que ensemble to soutenir bango to voter bango alors et comité ya musala ceux qui musala les alité to dans la contrôle pembene to dans la nyo surtout pour la contrôle ba basala l'avantage o bango ba yebi ça qui biso en terme ya programme na bango en terme ya vision na bango pour la Kinshasa ya lobby nde simba ki biso donc ceux qui ba sali bongo to ke na ba malam ceux ba sali bongo te il y aura toujours des éléments ya contrainte pour na bongo. Recadrer bango la montage. Alanga nzembo moko ayembaka lelo makambo lobi makambo pona yango to mekanani kotika muke engumba mokonzi Kinshasa to sala mobembo na etuka ekwatere pona kolanda makambo nini mazali koleka kuna ndenge bana mboka bazali kolela toyola lokoli bana ekwatere basengi na mondele mboka Peter Kazadi Kankonde Teatala na bokebi bonso makambo me mazari kuleka wengumba mbandaka. Yuka ndenge balobi. Feria na emoni omoni lelo makambo eleki na kati Equateur. Omona wapi juru wa ferie, kelke depite, bake nosala, elo komoko na porte ya asamble. Wana tuweza ba manegans, oza koprovoke na Equateur. Tuweza ko senga na yo, soko za kamini senterero, oza na susi na population, chef de l'Etat. Soki, apesa kiwa confiance, apesa kiwa po sala, tuzo sala bilo kuzo sala na Equateur ete. Awa tosi to vota biro, makambo ya biro ese sila, onimo duongi sabiso na Boeing. Toza bana mikete twa bakolo to sengi nayo oza ko kanisa yeba ke oza ko lona na chef de l'état mabene Equateur na chef de l'état atana makambo na te e pa yesusu
bana yambanda ka Coclativille basengi na bansomi banse etuka Équateur ko banda na prophète politique Jean-Pierre Bemba te mokolo ya poso bango banse ba kitana mbandaka yoka lokole. Excellence Jean-Pierre Bemba Gombo, Kiloa Numboyo, Charles Sebusa, Liaou, Bas Baendeta Felico, Bansomi Équateur, Soki, Lobby, Bino Tubozala Nakatia, et Mokola Samedi Bokitana Mbandaka. Parce que vous avez commandé, gouverneur Asika. Il y a papa Wana et Sili. Nansuka, Bana Yakok Lativil, Baboy Namote Mamoko, gouverneur, Bobo Boloko Bolumbu. Yokandingi Balobi. Sa campagne en aïe, à représenter un projet de société. Il y a comme un frère à ma candidat. Ton ami a tombé, il y a un mauvais gouvernement. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu Wana ezaki bongo mungongo ya mwana mboka Florin Benga na kati ya lokole ya Congo. Kati toti kalaka bobele na ngambo ya etuka ya Equateur mingi peza na engumba mbanda kapona kolanda mbela ya bana mboka ndenge bazali kosenga na bakonzi bambeka na lumbango kotala mai mazali koleka kuna tolando lisusu Florin Benga. Mbandaka engumba mokonzi etuka ya Equateur mambenga piripiri bende ezali penze na makambo nini mikolo oyo. Bana mbandaka bayanoli moko kane population telemi e komi tipo kwa kona koloba ete makambo ya kala ekozonga lisusu te esili baloba kito kene na election bureau mosi tokende tokene na bureau provia tokende amoni tokomi 17h tokana na 18h meme excellence generale moka moni ete ka oyo a dynamiki nde population balingi yango generale moka lobini. Alors que Bango Bazali, majorité terre générale à la police, je crois moni. Donc dynamique qui Bazali prêt na nyoso. Ce que Bango bureau de police ko tokende. To sala yango. Ce que Bango tokende pour vous dire que non, bureau ya honorable Alexis Kumuisango ya bureau légal. To sengi honorable Kumuisango la abimisa calendrier. Abimisa calendrier. Bobelo libakume bane yambandaka Coclativille ba pesi melesi na mona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Pambate a yoki kolela na bango. Yokandenge balobi. Merci Jean-Pierre Bemba Gombo. Équateur ya yo. Jean-Pierre Bemba Gombo, merci. Victoire. Jean-Alex, honorable Alexis, comme ça m'a bimi sa calendrier. Lokole ya kongo. Ndakisa ya mbongwana. Toti kabongo etuka Equateur kasi ambala oyo tokende na etuka nord kifu mingi penza na engumba goma pona komisa na binote uta mkolo malobi luleki bombo moko ekwaya ki nakati ya engumba na wapi eboba kibato eleka kiboni boni tola na bole wasango makambo na République démocratique du Congo tokomi kotanga yango lokola mokanda mokolo na mokolo makambo ya mpasi pe mawa ezali kokoya na ekolo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bana ya Congo démocratique, ba yebite soki ba kosuka epai wapi na makambo ya mpasi ya somo pe mawa, me mazeri kosalema mingi penza omonyele tu pe parti est ya République démocratique du Congo. Mokolo mwalelo mwa misato sanze ya mitano, bana ya Goma bazali penza na kimyate. Lokito ya bombe ekoyaki na kamp ya Migunga, esika bato ba kima bitumba tu pe ba deplase de guerre bazali kofanda. Kamigunga ezami na ntaka ya kilometre ezomi na sambo na engumba Goma. Kulandisa manabili biye bizari komono, bato basusu babungisi bomwe babango na bombe eyeko ya kimokolo mwalelo na veli ya Goma. Ezra bana bakepe bakolo, basusu babungisi bomwe babango. Ndeko ya pesi bison sango atale site, bana ya Goma bazari na bubangi penza, dikolo ya makambo mae bazari kusalima na mboka bango bafandi. Tarantina, tokobwa kambele pa ya bakonja République démocratique du Congo. Tebale kana kosala manso pona kosuki sabokasi ya badongolo miso ba yeba lingite tebane ya Congo démocratique. Bapika na kimya penza kati nekolo na bango. Bana ya Goma, bana ya monyere mekolo Congo démocratique. Bango pe bakende kina maponomi pona kwa pona Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
mpona yango tata mokonzi wa ekolo ozale na nyongo ya kosala mansote bana ya Goma bana ya Ituri pe bipai biso kati na Kongo babika na kimya bamona penza te bazale na bakonzi baye bazale koyangela pe kobatela mboka makila ya bana ya Kongo demokratike tangi mingi penza mokolo moko le kakate Poste le kakate, sanze le kakate, soki makile ya bana ya Kongo demokratik, yeko tanga na mabele ya Kongo te. To sala manso, pona kosuki sa makambo yopambate, mabele ya Kongo, elembi kome la makile ya bana mboka. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Pasi pe mawa kutala kabilili ya boye ndenge makoma mabe ezali kosalema na engumba Goma mingi penza na etuka ya Nord Kivu. Kasosonga awa nakati engumba mukonzi Kinshasa pona koyebisa na binote bandeko ya Fondation Don Petit Petit ba salaki misa ya kotonda nzambe na poso oto zali nango. Kasi tina ya misa yango penza ezalaki nini tola na bolebwa sango na yo Flori Mbenga. Bazalaki na misa ya botondi nzambe botondi mokolo ya lelo na lopango na bango oyo zami na balabala Bokiki quartier Lemba échangeur na commune ya Lemba utengumba mokonzi ya Kinshasa. Misa mango mazalaki na litomba pambate mambi matali bosembo tope justice ya République démocratique du Congo ezongisaki lopango ya Fondation Don Petit Petit na maboko mabango. Talantina basengisaki bayekulu bayetelu ya bango mokolo ya lelo po ya kotondo nzambe botondi. Na boye bapesaki pe matondi na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo na nzela na ye likambo ya bango likatamaki na bosembo mpenza. Bazangaki pete kopesa matondi na bato banso baye basungaki bango na mosika to na pene na tina te Fondation Don Petit Petit bako kabongo kozwa lopango loye lozali la bango. Se olibakume mokambi ya esika eye Père Jacques Petit Petit alekaki kobwa kambele pe ya tata mokonzi wa ekolo pona koyebisa na ye te kino mwe mwalelo ezali na bato basusu baye bazali komimona te bazali likolo ya mibeko pe mibeko ya mboka bazali konyata yango na makolo mabango. Balobi boye pamba te kino mwe mwalelo bato basusu baye basengeli kobima kati na esika eye baboyi na motema moko kotosa mibeko mie mambi matari bosembo tope justice ya Congo Democratique ekataki mpona likambo ya esika eye. Talantina ya mbela ya Père Jacques Petit Petit ne lobeli ya biso to ezali mokolo monene ya esengo ya biso bana ya Fondation de Petit Petit boyebi malamu na le 18 avril bayaki kobimisa bato ya dongo dongo oyo bayibaki mapango na biso. Botala yimino mobomoni ba bosa ba jeunesse de bo filmer ndenga baka ba salari ba katagi lopango biso ko kanyaka ba participer biteni ba procureur auditeur ya kodor militaire wana ne to benga general Likudia na ba policier na general Chiwewe tozo wala ne batango nyoso zo pesa ba leçon na ye ke no ba tuwana basa na mapango ba ya ba civil ba lungwa oza lopango ekol. Et c'est le pangote bango ba kabola kabola ba pa tonga banda kuna kati ya vile kisawa yango biso to bengi bango bo batigali ndamu ndamu wana to bengi je achu ati batunaye ba ko ko récupérer ba to ba so sa tete ba je no ba ko ba so sa tete ba so ya chaque fois na milice en civil na ba teni a ko so bango je le coup la paix so na biso o pe a police pa so na biso moto na moto biso moto zo biso esa moto te ezali mebe ko mboka o gagner conservation na république na SS52 53 12 na 42 SA 42 78 yango ba wisi ajisi ba loye ko appliquer ba ko justice justice o ya tata mo konji amboka ya loba ki mboka fon esonga état de droit Congo lo ni osa la état de droit na yango to mona meso ele lo esa la tukum sa zambe tata to pesa ye longonia pe tata mo konji amboka Félix Botimba ete lopango oyo ezali ya Fondation Don Petit Petit oyo mokolo na yango azali promoteur ya Université Catholique Don Petit Petit oyo ezali kosunga bato ebele awa na ngumba mokonzi Kinshasa pe na République Démocratique du Congo. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana.
Toti kabongo engumba mukonzi Kinshasa toke nebongo na etukaya. Sud ubangi pona kotala lolenge bana ya sombe pe monia bazalek kusala salongo. Ele kaki boni boni tolanda bolewa sangu. Nabililibi. Likambuta li salongo ezalina litomba linene pona kobongisa nzinga nzinga esika bato bazali kofanda. Zambi esika eyezali peto ekobengana kama kono masusu mosika na bato. Penzoto ya bato ekozala kampenza kolongono. Tozali awa na mboka monya pe mboka nsombe na teritwari ya Mwanda na etuka ya Sud Ubangi na Republique Démocratique du Congo. Awa, likambeta li salongo esale makana ndenge ya masekite. Nantire ya bilili, bozali komono bana mboka elongona bapulusi, basimbi makpangula na maboko pe bazali kosala musala ya salongo pona kobongisa nzinga nzinga bisika bazali kofanda na mboka nsombe pe monya. Likambo yango ezali kosalema na esengo makasi penza lokola kaka bilili bizali kolakisa. Epa Yesus okomono te, bandeko mosusu bazali kati na bwato, bazali kozela ya bango ntango pona kosala musala, pona kobongisa environnement tope nzinga nzinga na bango, te ekoka kozala malamu penza. Soki awa nengumba mokonze Kinshasa salongo, ezala kalikambo ya 500 tope 1000 francs, bisika mosusu na Congo Démocratique, bato basala ka salongo ndina nzela ya maboko. Maboko eko simba mbeli topeli kpangola, bako kata matiti, bako longola bosoto lokola bozale ko mono, nantina tesika bato bazale ko fanda, ezala penza peto. Salongo oyu epesa penza toli na bana ya Kinshasa baye balolenge kani basengere ko sala salongo walinga mosala pona ko peto la nzinga nzinga tope environnement bazali ko fanda. Pona ko sukisa sango na biso ya poko lelo to ko sukisa ona sango ya mawawapi na etuka ya Grand Bandundu likambo ya kokamwa mwana muke akangami na pine ya sima ya moto. Ele kaki boni boni, tola na bole wa sango. Makambo mosusu mai masale makana Republique Démocratique du Congo, okoki kondimate soki babete liyo nandjela ya lisolo. Nandjela ya bilili biye, bozali ko mwana mwana ya moke penza, oyo akoti na pine ya moto ya sima. Bato bazali ko sosolo penza te, ndenge likambo yango esalami. Tozali awa netuka ya kala ya Bandundu. Moto oye banda ki kole kananzela. Kolanda na mata tole tompe témoignage ya bandeko baibazra ki nzinga nzinga. Moto pente ya kopesa sango ya malonga azalite. Banso bazali se kokamwa ndenge bebe oyo akoti na kati ya moto loko la bilili bizali kolakisa. Basusu bazali kokanisa te. Liputa oyo balinga ki mwana nde ekangama ki na pneu ya sima ya moto yango ebenda ki mwana pe ya kangami lokola bozali komono. Ya mpasi pe mambo ezali ete mwana oyo asila ki bongo kobungisa bomoi na ye. Na sima bakambi ya bapolusi bakoma ki na esika yango pona koluka koyeba lolenge likambo yango esalami oyo elongoli bomoi ya mwana oyo ndenge kaka bilili bizali kolakisa. Likambo ya mpasi pe mawa penza, ndeko mosusu koyoka ye koloba, azali koloba na sese, tata ya mwana nde ale mwana oyo. Mpasi pe mawa penza, makambo mosusu esale makana Kongo, soki ba bete lio lisolo, okoki kondima yango ata mokete, mwana ya bebe, akoti na kati ya pine ya moto ndenge nini, poke bomo ya mwana ebunga, lokola bilili oyo bizali kolakisa. Nzambe kaka yebiti na yalikambo yango. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Bandeko balandi manaka ya Canal Congo Television mingi peza journal television lokole ya Congo. Nasango e ya mawa, oyo mwana kangami peza ya pne ya sima ya moto. Nde isuki se mema soto lenge la kibino. Na suka ya poso ya lelo kasikasi soki bilili oye komela kibino na ndako bozo kisabu wa matondo na Jules Olivier Longwangu oazaki na zela ya kamera na regi final tosungwa maki na mwana mboka Christian Banjolo chef d'édition ezala kibongo Florim Benga na montage ya Fabrice Ngudi na kombo na mwamba sobotika na malamu ngala bino tokutani poso wezaliko ya boboto obonde kobolingo omboka bino.